Bébé, je suis fatiguée, il faut nazonga. Moi, je suis pas fatiguée. Hein, chérie? Est-ce que ozo comprendre baposa na ngai? Okomisi nga nanu na bapoint oyo ngai nalingi okomisa nga te. Yanga fier mon amour, s'il te plaît. Je suis je sais bien que tu es marié. Nga mpe na mwasi, lokola mwasi wana ya ndako. Et puis nga nazosala okutu plus que mwasi na ngo asala ko. Naboyi te. Nakangaki baparole no bando babimisela nga na mbeto. Naboyi te Ah, mon bébé, amour. yoka. Moni soki nazongi te, mwasi na nga azalaka matata. Nakokaki na nga mpe kolala awa, mais lokola na préveniraki ye te, ekosala vraiment malamu te. Il faut nazonga tokobongisa sikoyo jour. Nga na mobali, otala nga te. Jose. Otalakaki nga kuner na longola bilamba nyonso. Oyebi nde naza. Et puis ti tozalaki no oyebi ba place ya ma fière, s'il te plaît, bakiliya mosusu baza balali, todéranger bango. Il faut nazonga. Il faut nazonga. Non chérie, nga mpe na mwasi lokwa basi nyonso. Na mwasi lokwa mwasi na ah mon amour, s'il te plaît. S'il te plaît, napesa yo bonus, Non. bonus après Non, il faut viens, nazonga. on Mais je commence dors. d'abord. Je ne dors pas bébé. Non chérie, on va dormir. Il faut nazonga. Non, mon amour. J'ai notre la maison, j'ai les enfants. Mon amour. Nga mpe naza mwasi te bébé. Nayebi. Te nde ozotoka, tozonga kuna mwa mopepe. Yo otokisaka, oyebi ke otokisaka te. Otokaka kwa kuna kuna est-ce que otokaka? Tu m'as trop mouillé avec le mouillement. Tu m'as mouillé et moi je m'amouille. Yoka yo. Yoka yo vraiment. Pourquoi mamouti? Pourquoi mamouti? Hein? Parce que je t'aime. Ah, faut nazonga. Je t'aime mon amour. Nga nakoti ko ero te ozonga. Hein chérie? So ba lever ko bana na René Kabasela benga na Amerika. Lokola lever le rideau sepeli nango te napeta concert ya suka nzembo moko kaka. Ba biloko mokoko ba tesado apesaki otamboli yango te. Yango bila. Te biloko wana otiaka wana. Namoni ozolemba pamba pamba. Nkoro. Eza nkoro na nini? Nkoro na mombombolo. Wana nakotumba ngo mama na ndako. Non, il faut tumba ngo tumba ye nga na osentir yo te. Moi je ndima batumba. Eh, Congo change. Il faut nazonga. Moi je ndima batumba, azondima. Batumba ye. Congo change. Eh, nga na ochange se Congo. Mwana mwasi asomela mobali ye moko asomela mobali na ye mombombolo, asomela mobali na tangawisi, asomela eh Congo change. Il faut nazonga. Oyo tosali déjà c'est ekoki. Il faut nazonga. Josélie, yokanga bébé. Alobi ye. Tala. Mwasi na nga azalaka matata. Lokola nalakaki ye te moyen nalala libanda eza te. Oyo si tosali ekoki. Ekoki bebe. Non, nayebi yo mpo oza mwasi. Nayebi yo mpo oza mwasi. Hein? Ça va tosala boye kasi. Tosala boye. Lokola nasalaki a lever le rideau ezondima yango te, concert toye kasi nabeta concert ya mobimba mais nakobeta kaka nzembo moko ya suka oyo e permettre nga nazonga na nga ndako. Naza na bana, natiki bana. Mwana nga papa na depousse. Chérie, nalingaka yo. Koleka mwasi na nga ya ndako akoma misisa. Faut nazonga. Hein, Joseline? Jos. Biso kasi ya suka yango oyo yango. Joseline boye nabaki na kolala awa te, nakolala te, faut nazonga. Tata molekisi na elle Joseline, tata molekisi na Joseline. Ndoki. Ah. Omoni kolala eya liwa te, eza nde kopema. Donc nyonso okende osala libanda yango ebimi na kati ya ndako na yo. Omoni place okomi lokola moto balesi tondolo eleka mungwa. Omoni misu nde ezobima. Ah, na ndako ya mwana malamu, tata malamu, libanda ozosala makambo na yo na ba Joseline, libanda ozobima na yo na basi na yo, libanda ozobima na yo na baleka ana veta. Yo olali yango makambo. Fela za kamera na filme yo nyonso olobi. Oyebi makambo olobi? Makambo nini elobi mama? Nalona ata moke. Donc ti obimaki kozonga no outi na hotel na Joseline. Ngai osutuki. Ngai osutuki. Ta liboma. Tala ndenge okoki. Tala ba bêtises osali. Tika mosuka wana. Lokola nakopeleka makambo esika makambo. yo. Joseline Owala. Nga nayebi Joseline nga. Joseline Owala. Boni kokosela nga makambo bisika makambo eza te. Joseline oyo oyebi outi ozali na hotel. Oh. Nyonso oyo osali na hotel olobeli yango awa. Ngai mwasi na yo nakoma cowboy fatigue, nakokana na ngai na mbetu te, eloko moko te. Joseline aleki nga apesa yo arrivée de rideau. Ndenge ofongolaki rideau apesa yo Coup moko bosilisa olakisa ye ndenge yo oyebi kosala mosala nyonso yo olobi yango awa. Makambo oyo yo ozoloba nga moto nalobi yango awa olobi oyebi oyebi ki olobi yango mpe oyebi ki olobaki yango kuna ah. Yango ebimi awa. Bible ezoloba bebe yoka eh. Bible ezoloba le diable parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Ah, ye nde yo olobela yo ozolinga kabona nga na yo hmm, satana makambo oyo osalaki satana moto amemaki yo atelelo outi kuna satana moto amemaki yo. Joseline Putu oyo otangi ya satana moto abimisa monoko nyonso oyo ofingi ngai na akoba fatigue ngai nayebi mosala te wapi Joseline Putu wana ngai moto na invente yango. Joseline Putu eh, tuna nga ti eh, nga koboy fatigue eh. Donc baane oyo nyonso ngai nasala na yo na nani abeteli yo makambo oyo? Monoko na yo nde ebimisi a nde olala okokomema ngai na berere boye te. Erreur te, nzambe na ngai asambelaka nde abimisi yo na pwasa ya kuku, ebimi na pwasa oyo osalaka libanda yango ebimisi yo na moi boye olobi. Omona makambo ya makoro wana oyoki yango. Yo ozosala mouvement. Ngai! Josephine Putu. Ngai! Mandela. Yo ozosala yango te, ifale nazala kamera na filme yo. Aya na moto abeteli yo. Yanga fia. Eza na motu moko okotina bato bafilinga bafilinga ko baya kobetela ko makambo. Yanga fia nazoba yo te. Omoni yo atata mobimba ndefu etona na mbanga. Nga naza te na suki ya pembe te. Nga na mokolo te na mwa moke. Nalinga mpo na mbongo na me naza zoba na yo te. Kobenga bebe te. Josephine Putu wana ki obenga bebe. Kende benga ye bebe ngai te. Yesolo nakani Kotuna nga te. Ndeti mwana ngo Joseline azotuna nga makambo ya bakoro wana bamombombolo wana eh, Obakisi. Oyo Omoni osalela. Oh, nga moni beti. Omoni. Omoni mpasi na Wana okita na beti. sikoyo obaki satan. Sikoyo oyo olobi nga nalobaki yango te. Vraiment. Mais yo bakisi otielaki ya koro. Te asengaki ye nde Asengaki. atunaki ye. Ah. Osilisela ye nyonso kuna. O mama o Tango, oyo tango. mokoko batezario international na ndiraki ya Maroc atindelaki yo ozozela osalela yango nani ngabi te na kosala yango mwasi na nga ya ndako. Tala okuta nde esala yo. Abaki sususu. Ondire moto abeta machine ya dartigo. Mombombolo oyo René Kabasele Bimisa nyonso. mwana ya Oyo olobaki. Bruxelles Omoni oyo ozobimisa. ayaki Olobaki yango te. ongosalela yango nani. Ah, merci. Aye soki obakisa lisusu okita mata oyo nani? Nani? Christian Milambo. Obimisi ba vérité nyonso ya vie. Christian Milambo. Obimisi ba vérité nyonso ya vie oyo osalaka libanda oyo kutu yo olobaki na mbetu te obimisi olelaki oza ndoki oza sata tolela nzela moko mobali nanga ndoki escroc mobali nanga telaka basi banko telaka basi banko ndoki bongo po banyokwama po baza libanda ya ndako obombi ye ndoki.